Pardon, merci. Tous on a cousine, moi c'est ma longue la cousine. Tous là on parle là ma coutroute. Y a un goy hein. Oui j'en démbi. Oui j'en bi soka oka. Oui j'en binzo. Oui j'en ma coutoukoutou. Oui j'en ma kaya boba kalinga. Na kalingi déjà mais. Na longoli ni kuwa. Oeza li vegeta, oaneza mungwa, oeza mafuta mbila. Donki nande mbi na biso. Tomati, oeza tomati, tomati yango ebeli deje. Oeza tomati mbuma. Litungulu, ai, tomati mbuma. Litungulu, ai, tomati mbuma. Litungulu, ai, tomati ya mbuma. Litungulu ai tomati ya mbuma. Litungulu ai tomati ya mbuma yango yo ebeli deja. Mai na biso eza deja pre. Tozocha deja mai yango yo po mai na biso. Tocha suko mai so mususu wa tozocha. Mwamba. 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 Ekota la mwamba me. Nyo so mezi eta me. Ekota la mwamba. Mwamba yango. Eto bandila la mwamba. Mwamba ife toka na tomati. Na mafuta. Ebe la nani. Tupu na biso. Yango yo. Niko eza mafuta mbina. Mwamba boye nyoso tuko mpo kotambala moko. Kotambala moko ese lokote. Menga se pina tia boye. Tobandi na makutukutu. Nati makutukutu. Nati mbinzo. Mbinzo bien lave ba sukula bien. Makutukutu ba sosi na lakisa na video msusu. Na lakisa ndenga ya osukula makutukutu, ndenga osukula mbinjo, ndenga osukula mbisa waka waka na lakisa. Donki, natie, doja 4 piece, eh? Tobenga ngo 4 piece. Natie na 3 piece oyo. Natie na no 3 piece oyo. Apoe to zonga. To funguru to mone zotoka. To chaka nanyo na biso muke. Vegeta muke penza. Po makayabu eza kana mungwa. Niko makayabu eza na mungwa. To mone to cha mungwa te. To cha mungwa te. To chika ndamba vegeta. Foto mbeka nanyo. Nde bisiko yo. Nalingite bunga. Yangona po mone natie. Po tomati da yato kwenye kwa na matungulu na ai. Ndembi, nalingite ndembi ebunga. Nalingite ndembi ebunga, nalingite ndembi ebunga ya mwala mwoni na cheboy. Ya mboyo. Ayo. Totie vegeta ndeno tozovimo mkenda mbo. Mungwa. Makarabu izaka na mungwa. Nani opeza kana mungwa, mwamba pe. Yango sikoto tibu ya makabu lukula sina kalinga kito uzunga sima. Zota na, bilongo nabiso bilei nabiso kitoko, 4 pies. 4 pies. Yango yo. Tumoni yato dine moto, sikoto nito tia. Tumoni ke. Ezo bela nango deja. To, beli nango deja. Me soupu na biso ekita. Ava wana to sangisa na makayabu na biso. Makayabu nte na lobati nga na sepelaka. Komo ko kalinga te. Ese eloko te, me nga na sepelaka. Na kalinga.
na longo li mikwa na sepela na ngo boye siko esali 4 pièces to kangi siko likasa solo na bisho ya ngoyo likasa solo ya ngoyo toye kotala tomona ngo moto na se tozwi sikoyo likasa solo ya ngoyo na pilipili na biso nazwi pilipili natia ya likolo po epasuka te bamiso baliaka pilipili te pesaka mwa tsunga nazwi likasa solo mpe natie awa eloko na biso asuka totie yango wana kitoko eloko na biso asuka totie yango oyo donc sikoyo totie moto na se yango moko emonaka ebimisi mafuta ebeli mpena kitoko esali ete ekangama me kokangama mpena te mwa sikoyo soki po soki eza kaka ya biso moko kaka yanga moko ata kolobaki oyo ya biso ndenga natia er moko mpe natiaka mpe okokotia mpe nani oyo okotia tangawisi mpe nde nakalingaki na tomati na ai na matungulu okalingi mpe na tangawisi otie ezalaka mpe kitoko ntango ozolia ozotufula mpe na mwa tangawisi na mwa ndembi esalaka kitoko mai sikoyo ta mosusu tango wisi eswaka ya mosusu ta mosusu aliaka tangawisi te yango natie tangawisi te soki olia tangawisi okotia mpe tangawisi kitoko merci sikoyo toyetala sikoyo biloko na biso biloko na biso ebeli ta pronto akumer donc ebeli déjà prêt à manger yango oyo kitoko ebimisi mafuta nango kitoko kitoko bon appétit bilei kitoko 4 pièces appétit kitoko 4 pièces yango kitoko o baolande balobaka lekene lekene madiama vidi madiama mbote osali mwa fufu na yo na fufu olie kitoko na fufu olie kitoko merci nzambe apambola biso partout nyonso tu tozwami merci na baoyo nyonso ezopambola merci na batelefone na kokomana nyonso tu merci na babone nyonso tu merci basi ya malonga nyonso mokili mobimba nzambe apambola bino tokutani mbala nsima kaka na ngolo ya nzambe chao chao.